Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adassa Chou de mon cœur Oye. Est-ce que vous êtes là présent? Lelo toyeli bino Mimi Kabongo aye kolobela sur makambo oyo. Bellevue akanisaki azoya kosala sila, azoya koyokisa soni na affaire Madilu. Boyoka Mimi Kabongo. Mimi Kabongo la star. Ye pe asali challenge na biso ya banzembo ya Madilu, moye tomatisa son mingi eza te mpona droit d'auteur. Donc Mimi Kabongo elongo na bacomédien ebele basali yango ba challenge. Donc Bellevue ayaki mpona ayokisa sila soni mpona asala soki nini, me Nzambe aconfondre ye. Nzambe nde abimisi ye, abimisi bondoki na ye, abimisi hypocrisie na ye. Bacomédien ebele oyo balingaka sila bazosala challenge na nzembo ya Madilu. Donc apesi lisusu sila makambo, abakisi lisusu likolo ya makambo. Donc yo kokoka sila bisalo okoka te. Bellevue Nzambe akomi obimisa yo, ata otindi bambolombolo no, moto akodefendre yo aza te. Likolo nango biso nyonso toyebi tu ke ofutaka bato, eloko ya sika eza te. Tika kaka motema mabe. Merci Mimi Kabongo mpona olakisi bolingo envers ndeko na yo Sila Bisalu. Merci mpe na bacomédien nyonso oyo bazosala challenge oyo. Tozala wana, bokomona mpe mama Adasa ye moko azokota wana, asali mpe challenge. Na osenga bino bosote bapibi te, bokonsome bafilme na biso nyonso na kati ya SB. Bozwa mama Adasa mpe asali challenge. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote, pesa papa Bisalu mbote. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote, pesa papa Bisalu mbote. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote. Sila Bisalu, pesa papa Bisalu mbote, pesa papa Bisalu mbote. Ngai cameraman, non? Ok. Donc 500 $, 5000 $, il est 50. Bon, vous faites combien? 3000. Donc, mais il y en a bien visa ni ebima déjà, ça va. Maman a mis. Mais pas toujours derrière ça va. Pour n'arriver derrière, donc, ça va, ça va. Stress, mais. J'avais vu déjà que c'est une famille, parce que déjà, tant ma Feli, présence à liboso na mona ezali ya bino. Na mwana. Na mwana oyo. Elo mwasanga na kinga kati na silika makasi, mais mwana lobango ezali. Les questions à loi ndoki, mais on t'aime beaucoup. Merci. Ouais. Ngai cameraman, non? Ok. Donc 500 dollars, 5000 dollars, ye 50. Bon, vous faites combien? 3000. Donc, mais yo nanga bien visa nini ebima déjà, ça va. Maman amite. Mais pas toujours derrière ça va pour na derrière ça va ça va. Stress mais. Ya pas bendele. J'avais vu déjà que c'est une famille parce que déjà tant akufeli présence ya liboso namonaki ezalaki ya bino. Nalala na mwana. Na mwana oyo. Elo mwasanga na kinga kati nasilika makasi mais mwana aloba ngo ezali. Mais question aloba ndoki mais on t'aime beaucoup. Merci. Ouais.